Pasteur Moïse. Kobimana ba ser, kolongo sa ba ser ba zemi. En tout cas, bon, il faut non abala. En tout cas, pour un problème ou tu kokoma. Nga pona non lo bato tika nzamba jugé. Parce que vérité réellement yeye banati. Netinga na moni ye. Nga mana moni ke za ye. Amen. Na nga nzambe te pona jugé. Mais on a mona ki meza pasteur, mais naza dessus. Problème eza ka ke a se positionner à bala. À bala. En tout cas, ce bali est pas simple, ce kimia. Et vraiment. Et puis, banzé mbonaye. Premièrement, nanou, un pasteur, un grand pasteur, le quoi yé, pasteur Moïse Mbié. Côté les manachers, côté à banzimie, belé oyozan abanwa, ba, par non église naye. Bah au bazar en dehors, bah l'andaki na ba YouTube, na ba Liban, na mboka, par si par là na ba poto. Ok, cause la pasteur célibataire ti. Ah, bonjour, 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 Nabino Lissousou, bonjour, Nabino Mbala, 5 fois, bonjour, bonjour. Bonjour, Balandi, Gmail Pro TV. Na pesi bino Lissousou mbote parce que tout le monde a ni Lissousou na ngonga ya pokwa oyo. Maman ya likambu oyo na bombela ki bino lelo bino moko boyebi yango parce que bo senginga bango trop. Oyebi singa Karine Poutou memela biso ba artiste na biso otolinga ka mingi parce que toza na besoin na bango to mona bango kala lelo o na bombeli bino lisusu te bazali nanga na plateau na koyebi sabino bino moko boko mona bango boko sola na bango boko yoka makambu o bakoloba o bino bolinga ka boyo ka vwa na bango basi o ya kitoko ya bonzenga basi o bazongenga Nzambe apesi bango pema apesi bango pe bo pikiliki ba bokunju ba nzoto. Merci beaucoup na Balandi Gmail Pro TV. Mama elikam na biso ezali ya ba news o eza mikolo yo ya pasteur na biso. Bango moko batu na biso oyo na memi na plateau bako pesa bino makam nyoso oyo ezoleka. Bango moko nde bako répondre na ba question na nga oyo na ko répondre na ko tu na bango pe bino boko yoka eza ndenge nini. Na pesi bango mbote bo mona bango na fungoli kamera na nga. Bonjour maman. Bonjour Karine. Bonjour maman Balandi. Gmail Pro TV, bazan a besoin ya ko yeba kombo na yo nan. Kombo na mami sa chama. Merci bino moko boyo ki kombo na ye mami sa chama. Na droite na nga na zali susu na belle nana oyo ako se présenter ye moko. Bonjour, bonjour, nga kombo na nga Benita Ngalula. Merci beaucoup Nabalandi, Gmail Pro TV na biso boyo ki kombo na ye Benita Ngalula. Merci maman pour la soukisa qui na yo, na kubanda pe kaka na yo. Maman na lingina tout na yo. Oh, pe sa biso explication pourquoi le lo, ba pasteur na biso, ba komiko sala makambu, oh, ezo se pe sa sousou bible te. Moussa li ya nzambe, koma a komi na niveau tiba banda ko plibiye bongo. Est-ce que tant yo zwa ki likambu wana, o mona ki yango na ba Facebook, na ba WhatsApp, partout na ba etando na biso, na ba télévision, o zwa ki yango ndenge nini, o supporta ki yango ndenge nini, moussa li ya nzambe, oh yo lingaka mingi, oh yo pe, oh yo kakaba njembu na ye, o zwa ki message wana ndenge nini, en tout cas, vraiment, ça fait mal pour nous les chrétiens. Tous ont prié, tous ont quitté l'église. Bah, païen peut bazawana. Pour la bise, bah chrétien normalement fait tous à la bas modèle. Pour la bas païen. Vraiment, ma cambo ils ont les canabas passer la bise dans beaucoup, la bise surtout à Congo. Ça fait vraiment très mal. Comment on a eu serviteur de Dieu tel malibo soit battu. Donc d'après ma chrétien on a bon ami bientôt ba bien affermité. Comment on a déjà serviteur de Dieu pasteur à telemi liboso naye a moyen le roi Nzambe. A moyen le roi mutumoro ayebi masumuté. Donc il y a fois à la pona nga pasteur fois à la modèle vraiment pona ba chrétien nyonso surtout ba oyo bazana ba bébé spirituel parce que ba na facilité à kopengwa soit ka ba moni pasteur marche moko za bien té et pengu sa e facilement alors na bité que toi ba Saint-Esprit non ba tu ba la chair mais makamu na ba mu susu o nzoto ko pousser bango il faut esa la ming mais plus en cachette ozo mona pour esa la bien en tout cas personnellement et déranger nga vraiment et déranger nga makambu ya ba pasteur
na boko lobela ngo mingi parce que baba ouin de Dieu baba sel na nzambe mais conseil na koropé ça ba passer ba meko changer moi hein ba changer moi ba façon de vivre na bango to boité baza batu ba na chair ba bi la chair est faible mais il faut que changer moi manière ya ko vivre so aussi tellement ba vie privée no hein et ça na moi ko bomba ma moi muke pour ennuire na ba payente et maman na kati hotel obi ko bomba na moi muke kasi yango pe ezaki ya ko bomba mat ezalaki ya lelote ya sikate mais ezaki loko ya kala oyo ya bande ko sala siko yango moni ke ebimi na poisa poto mona ke makamo ya bande sala na le passé na ebimi na le présent na mais azam sala nzambe. Bon, net tu parles là, n'habite sur le Belinan. Mais on a généralisé, non généralisé parce que na kota nga ba komboté nga na yebi na na terrasse na na ba passer mususu bandé ko ya na maison na ngai ongona na ba le la ba masanga na kopu. Bana ba ba tu. Na ko jugé été. Na belian c'est na nzambété. Na ko jugé été. Tu yoté na lina zong so na ndengo lobi ke na lobeli pasteur ni. Oh yo yebi ke news mikolo ezala maboko ya pasteur Moïse Mbiye. Donc yende mikolo yo azala top. Yende mikolo yo ne azon ningi sa Facebook, WhatsApp partout bisika nyoso bino bokota ka bokomaka na ba TV partout yende mtazala la mode. En tout cas pona ngai pasteur Moïse Mbiye c'est un pasteur d'abord on a landa mingi. Na linga kae mingi na salue. En tout cas pour le problème où tu kokoma nga pona na lo bato tika nzamba jugé parce que vérité réellement yeye banati tozo landa oh mutaso ki téléphone a passé à mbié a publier ba photo oh babilo musu sauté la bébé bi mso ndire le nga passé à mbié a mo ndire yete oso mama mama na kati yote mama nga e moko lokola ye loko ayete elongi wana biso tout au monde keze a passé à mbié na ndenga lali na ndenga zo sa ba geste oh ya fi wana bazana ba ba vidéo ba image wana té on dirait a passé à mbié té nga vraiment la côte moi doute mais na ba photo et selfie na ba photo selfie mon amour ni waza ye moko mama mamisa nous arrivé au tie kangi photo et comme elle a nango mutu nyonso au kangi pe photo na ya selfie mais ya vidéo la nga la na aussi té voilà mama mamisa répondre nga na la makamu mama lo beli biso awa lo bi a zone du matin ça yété. Bon merci maman Karine Poutou nga lo na ko kyo lo bakaka nyonso o est arrivé pour naimo pasteur Moïse à sa équipe prudente parce que pasteur Moïse mbi aza pasteur moro munene o ya mboka na biso Congo batu bele balanda ke même libanda Congo banzembo na ye difiara batu ba mate na ye donc tozora ba délivrance de loin na nzela na ye ce loko est arrivé choka ki biso mingi surtout biso tolanda ra ye vraiment et puis banzembo na ye. Premièrement, nanu, un pasteur, un grand pasteur, le quoi yé, pasteur Moïse Mbiye. Côté les manachers, côté abandimie, belé oyozan abanwa, par non église naie, bao baza en dehors, balandaki na ba YouTube, na ba Liban, na mboka, par si par là na ba poto. Aucun cause la pasteur célibataire ti. Nyo sa oye arrivé parce que alinga ko balaté. Pour ceux qui meilleur lobby que à Kobalaté à ta boton ici stade de martyrs hier à Kobalaté si quoi y'a quoi le quoi à Kobalaté à autre trouble en église à autre trouble la bande mina hier y'a quoi nous sommes arrivés ceux qui a zala qui marié vous avez l'engagé qui est l'engagé meilleur modèle hôté nous sommes hier parce que azam marié te bas nous sommes là ici en hier ce qu'on va plus au pétro zana tous au quoi na haut tous au mona netinga la monie nga mana monique zaiye. Amen. Na nanga nzambe te pona jugé. Mais on a mona ki meza pasteur mais naza dessus. Problème ezaka ke a se positionner à bala. À bala. Po biso to zwa kimia po to lingara ye aza nzambe. Aza mutu ana mai na makila ako komi kweisama aza nzambe te. Merci. Merci maman mamisa na landio na boke binyo sotu na ndengo lobi abala abala mais maman na biso côté oyo alobaki ke eza pasteur Moïse Mbiye te. Maman na place na yo sikonde maman mamisa lobi. Yo kozong c'est la biso nini po ya confirmer biso ke eza pasteur Mbiye. Partout monde entier ba confirmer ngo ke eza ye na ba trace na ba nini ndenga lali na libumu makamyo sotu. Mais yo zo boya ngo po na ni zo boya ngo. Non non na boite ko boya c'est trop dire. Bon, mon nom t'a mis sous naïe.
galère na tala parce que ça mutu na bité que pasteur Moïse a koko sa langote non aza na e mutu la chair est faible na loba ki baza ba sante spité baza la rabat l'autre bosse na baza la rabat ce qui réellement que Esaïe hein ce qui réellement Esaïe en tout cas et que ça la vraiment pas si mingi surtout hein mutulo quoi pasteur Moïse ndeka mami ça uto lobabo un grand pasteur neti ya edifia kabiso hein na banzembo na banini komona neti bolumbu hein il y a pasteur c'est déjà une malédiction pour nous ba na ba fidèle parce que bango bazo représenter ba papa ba ça lokwa ba papa na biso ce que moi na déjà komona bolumbu ya papa c'est pas digne c'est pas bien donc carrément maudit au biso sur réellement vraiment ça toza maudit biso ba oyo to landaka e biso ba oyo to sepelaka na e papa en tout cas meka ko changer vraiment au tout ici biso bah fidèle nayo malgré tout l'andako de près toza vraiment choqué pour ça en tout cas ce n'est pas bien Lucas qu'on change vraiment et que ça l'a bien ah merci Nalandi maman la boké brunion so alobi que pasteur au tout ici parce que aza oyo ye alingaka yo mingi na bandembu na yo na ba prédication na yo na façon d'être na yo dans alingaka na kacha motema na ye so ki aza na likamu moko boya yo ki ka njemba pasteur mbie et ça la kaye bien mais aza choqué komona nzoto ya papa na ye et ça ko mona oyo amoni bolumbu ya papa na ye aza maudit donc na minute yo maman na biso aza na pas na motema aza maudit parce que amoni déjà njoto ya papa oyo ye alingaka mingi nazongi na côté ya mama mamisa suko mama mamisa yo suko pona yo hein pona ba pasteur nyoso o batikali o bazote ya biso o bazola ksa biso lo ba nzambe suko na o ekomeli pasteur na biso Moïse mbie pona yo suko ozote ya ba pasteur mususo batikali nini po ebele pe bazali ye kaka bimi me ebele pe bazali o basala kama be ba yebi ke tozo sala mabe me toza basala nzambe pona yo otei bango nini mama mamisa pona ngai eloka na yebi baba sala nzambe ne jige point mais ma wana ba o baza ba pelete parce que koza la musa na nzambe fo nzamba benga yo nzambe mo soka bengi yo ayebi nini o ache kati na yo pour ba peuple na yeba ba bénéficier quelque chose na part na yo to mona nzambe te to mona nzambe na image ya mukilo asala et puis biso bato et puis bino basali na ye o botele marapo na kote ya biso conseil nanga na opesa to komi marambo to zo mona eza marambo ko mama na bible en tout cas ba pasteur bubanga nzambe bubanga nzambe bubanga nzambe puis nzamba linga mboka na biso kongo mingi soto nzamba bia zokusa bakanda na ye ya kala lelo lelo bola mkaboye makambo komu koma na mboka na biso otokana kite conseil na ngai yango wana biso tozana po bobongolisa biso po nzambe atindaki yezu masia kufa ne kulusu po biso tozala sauve nzamba kolinga te ame na ye ezala perdu malgré clip on a outu ça là la chose qui concerne ce qui clip na tala qui en lobby na téléphone à mamie ça azolé là maman so azolé la masumu na yé nzambe ka anda ko yeba parce que alliance ba sala na nzambe le ba sala ka alliance mama biso to zala kité quand par côté na chambre abuka mabolongo na yé abele la nzambe biso pe to zala kate en tout cas na nyon so na ngana ko loba na ko jugé été pasteur Moïse mais étant que pasteur en tout cas, il faut acheter. D'abord, il faut non abala. Premièrement, il faut abala. Pour ce qu'abalité, nation kanelo on devrait se mettre à l'obaki. Tobandozon a kaka na même makambu oyoyo. Tobandozon a kaka na même makambu oyoyo. Peut-être que le temps y a faim. Oso mona, ba makambu nde so bima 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 boye. To ape bazo batete ke na ba prier to zo yo ka ba message ne ba passer bazo te ya biso. Ba vrai na ba faux. Nga lingi tena konté o passé à Moïse à sa côté faux parce que Nzambe nda ko juger. Mais n'est-ce que makambo ezo kende là? O mona mutu na mutu akomi ko juger ye d'après ye. D'après ye oh il faut ye o vrai o. Mais l'homme sous pour moi n'est ça n'ngo bongote. Oh komba so tomba matoma makana ndenga mabende le musuye nde Nzambe poni. Nde le musuye nda za bien. O so mona donc par là ba bon sa ba conduite na bango. Ba passé à nyon sous o ba yebi ba sala kana ndenga kuku. Na ba oyo ba kombo na bango e bimate. Na ba oyo ba photo na bango e bimate.
Oh là là, oh là là, ezo sala mabe makasi, vraiment ezo sala mabe makasi, don papa, o tout ici biso motema, don batutu bazaya ko lela, batutu bazaya ko nyonga, elobi nango bakonga ko nyonga, toza na sima ya regi, na monishi la zobeta biso ngonga, elingi kokoka, na ngonga oyo, tozo salela, minute na biso, mot de la fin nga na pesi na mama mamisa a koki ko loba likambo oyo azala ngola motema na ye ya suka pona pasteur na ye après ya pesi bandeko na ye nyonso oyo ayeba na bango ba dédicace eloka na ko loba courage pasteur Moïse balobi balo mabeno me ba kuto na ngote mokile koki na ko loba me be la nzambe nzamba justifiera ba oya ye à vous justifier. Mais bon, le carapé, le blessé, le bisoté, le bandit, le bino, le maman, le bino, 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 le pasteur, na yo, soit aza père spirituel. Donc, ezara bien te. Donc, c'est ça. Na profite ko pesa à mon pasteur que j'aime beaucoup, mon pasteur Freddy Bikomba. Papa Freddy Ndaza Malamu. Donc j'aime beaucoup. Donc papa Freddy Ndaza Malamu po aza fa po ye pa za pasteur. Pasteur nanga aza appelé. Pasteur nanga aza appelé. Nzamba bengaye. Amen. Nzamba bengaye na profiter ko pesa embote na mama généreuse, ma mama mama pasteur nanga. Église nanga faya ministries na pesi mbote mala bandi minyonso ya faya na pesi mbote batino se balingara mami sa chama et puis merci na site oyo et ami biso ko lobela maramba boye Gmail Pro TV Gmail Pro TV en tout cas merci na mama Karine Poutou yende ayebaki na ko yamba biso mo kwa lelo pona ko partager mo auto partager merci na ba téléspectateurs nyonso o balingara émission oyo merci denge to ko tina manda ko na biso na manda ko na bino nde bo yambi biso bo permettre ke koyoka biso nzamba pambola bino biska bozali na pesi mbote na ba yanga ba fanatique na nga ba o balingara nga na pesi mami chomonya mbote mwa sia coccinelle monya na Paris na pesi mbote na pesi tantu olive ombia mbote na France na pesi mbote na yula carte na kacha Londres na pesi mbote na Rika Lengol ma copine balobi Rika Lengol na pesi mbote joyeux anniversaire Rigain na pesi mbote zo fite ko na moni tokati émission likamo na motote vedil émission oyo komo yango likamo na motote do to lobinde oyo eza ya vérité tozo pandande na makambo ezali na news bon na pesi mama na nga koto allo ba o eza na kata motema na ye oye moko ezo sala ye pasi nga na koloba te apo ya pesi batu na ye moi quelques personnes dédicaces en tout cas pona ngai émission oyo nga na koloba mingi to lobeli ka su pasteur Moïse conseil nga na ko pesa e mot de la fin na koloba papa s'il te plaît s'il vous plaît pardon ba la po pesa biso kimia s'il vous plaît pardon Luka pa mwa si bala tozwa kimia biso nyonso mona pe ba makambo yo eh et si la nango o mona makambo nyonso e koma ta pa bimisa likambo mais aux assous sali de la sorte c'est parce que aux ala un homme marié responsable et ça la bien makasi parce que na linga ka banzembo non trop papa na yoka ngo mingi na yoka ka yo vraiment en tout cas so bali e pe sa biso kimia donc c'est ça mon dela ha na ko pe sa na pe sa mbote na ngai na ba fan na nganyo su balinga ngai o nyonso linga beni tangalula en tout cas na pe si bino ba gros bisous en particulier na pe si ma copine Solange Wola la femme légitime moi si a pepe Wola Mama ya kati ya ndako bambote na oyo yango wana Niclette Landu olobe mabenyo liko bosa na ngai ya yango wana libanga mama Niclette na kati na Londres Karine Manessa Maneski ya ngolo nga mwana bakisaka ye ya ngolo mayaya prefere mayaya chéri na kati ya Londres en tout cas bakoli na yo nazwaki yango merci beaucoup na sepeli yaya continue ka kosabolamu parce que yo solola bien en tout cas merci beaucoup à tous le monde y a aimé beaucoup qui est équilibré maman Olive Ombia
Nakati à Paris, papa Gika Kese, Nakati à Paris, ba onion sous balinganga, toza tellement ebele, bin onion sous balinganga. Merci beaucoup, Nabalandi, émission Likambona Motote, ya Karine Poutou, RDC, Lokwa Makasi. Batounion, surtout, n'a bike bakolanda émission, oh bakozala de cité, bakoza makamba bien, to fini moutoute, to lobby, oyo, ezali, na page. Na pesi mbote na ngay na. Poto mobimba parce que la minute on est binonde makambu binonde solution na pesi mbote na ngai na Karine Manessa Maneskinde ba otolo bakaka na pesi mbote na ngana vive le Karine mobimba Karine ya mamo sa mwindu mo sa mwindu na pesi mbote na ngana Karine Schengen Karine Bokote Karine ya Madonna pesi mbote na ngana ma boss Anna Veta Air France, na pesi mbote na ngala papi mokoto, na pesi mbote na ngala mado spaghetti, mwana poto ya tongo, mwana poto ya kala, soke olingo kokana, il faut kende, ozonga zonga pobo kokana, na pesi mbote na ngala technique mobimba, na pesi mbote na ngala shilo, mobali ya mwindu, yende mtazo sala kieto za laboye, yende mtazo sala kieto ngengana ba mamisa, biso yon sonde toza na plateau, na pesi mbote na ngala fami na ngala mobimba, fami lokwa, jawa lokwa na pesi mbote na ngala batunyoso obalandaka Karine Poutou bye bye.